bona nakaka soko ba sika bazara ko pesa discours simo kimba soko ba lubi yango ba mususu malali mpongi sur les champs pana nini nkumbu wana kasi na nkumbu na Yesu abazali makasi bango Yesu to Yesu muntu ndombe Yesu mukoro mususu tango makamona ezali sekre nana jela to kuma lele dusu Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu mbote mingi bana tata molimo mosantu bisika nyonso bino bozwami lelo mokolo ya vendredi saint mokolo kitoko oyo tata nzambe apesa bapapa surtout na eglise Kimbangisi accompagné na bamama basoutien na bango po ete tokanisa pasi na ye tata molimo mosantu pasi ya nkolo Yesu ya mama mulu ya bamvoala ya bankole pe basali na ye yango wana biso toye lisusu apesi biso disponibilité ya kosolola na bino na mokolo ya lelo le 10 vendredi le 10 juillet 2026 oyo ezali tozali kokontinue elonga ya papa Diangenda Kundima Joseph oyo atikaki biso kuna na mboka Suisse na Genève depuis le 8 juillet 1992 nde lelo tokomi mokolo ya le 10 tozalaki kaka na loyenge na panike ya botiki biso na nzoto kasi na ntango wana ezalaki mpasi na ntango oyo ezali esengo na biso nyonso yango tokotika te tokolobela monene na ye na kati na biso bana na ye yango wana toyei lelo ndenge ezali momesano topesi bamerci mingi pe topesi bambote mingi surtout na tata molimo mosantu oyo azali kobatela biso butu na moi elongo na conseillere na ye direct bisika nyonso bango bazwami topesi pe bambote mingi na bana tata molimo mosantu bisika nyonso bovandi na support na bino temps spirituel physique matériel pe soki bopusi yango libela financière soki pe moyen ezali me na yango toye po tolobela lisusu papa Diangenda tika ete tozala elongo ndenge ezali momesano topresentaka biso chaîne na biso Anak TV oyo ezali explication ana ezali bana Kongo Kimbangu Kiawanga po biso banso na molimo bamisusu na nzoto tozali bana tata Simon Kimbangu ya 1921 elongo na mama Mwilu Kiawanga yango tobimi lelo ye wana ayaki na nzoto ya papa Diangenda ye oyo toza na ye na nkamba lelo na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani chaîne na biso elobelaka makambo ndenge boyebi spiritualité originelle oyo ezali na mboka na biso Congo spécialement na nkamba oyo ezali ya solo na mokili mobimba ezali kolobela basujet na biso lokola le royaume Congo le Bantu colonisation ezali kolobela biloko lokola ndenge nini éveil spirituel po tolongwa na genou
ya mutu mundele po ete biso moko tomitambwisa. Na ya mosusu mpe tokolobela batémoignage santé, tokolobela culture, nyonso oyo kozala news ya moment. Na yango bisika bozwami liboso tosengaka bino avant tokontinue koloba, tokontinue kozala ensemble po mosala tata nzambe etambola, bana tata nzambe mosusu mpe bazwa yango plutôt. Soki tokomi wana totia loboko na like, aime, to commenter, to partager, surtout to nous abonner na cloche wana, to luka place basabonaka wana kutu etambolaka te evandi esika moko na basysteme na bango ya bamashine na bango. Soki yango biloko wana totangi ezali kotambola te, émission moyen eyokana na bato nyonso eza te. Yango tokosenga na bolingo ya tata nzambe bosalisa biso na koeme, kolike, kokommente mpe kosabone. Boyebi biso tolobaka makasi ya ngandu na mai, tobandaka émission na biso te sans que biso tokoka kobondela, parce que ye soki akambi biso te, mosala tozali kosala ezali ya pamba. Tobondela na kombo ya tata, ya mwana mpe tata molimo mosantu. Nzambe na biso tata Simon Kimbangu Kiangani, kati na yo bamvoila misatu, mama Mwiluki Awanga, molobeli na biso epai ya papa toyo kopusa na lisusu liboso na yo na mokolo ya lelo ya vendredi saint ya le 10 juillet 2026, oyo tozali kosepela milulu ya elonga ya papa Diangenda Kuntima. Papa tozali kaka bato ya masumu bifafala ya pamba, yango toyei na makolo na yo po tolimbisa biso kaka te, bandeko na biso oyo bazali kolanda biso, mabota na biso, basali na yo bisika nyonso bazwami, pourquoi pas mikonzi ya mboka bazali kotambwisa biso, pamba te soki bakonzi ya mboka batambwisi biso malamu te, tokozala kaka na pasi esengo kozala te. Yango tosili kosenga bolimbisi mpona bamboka nyonso po te papa oyoka biso mawa. Yango papa biso tozali ka bato, tosengi nguya na yo ya molimo mosantu ekamba biso po ete oyo tokolobe ute pa na yo, bana na yo biso nyonso tokozwa un plus po ete totambola nango tikino mokolo ya suka ya pasi tozala elongo na yo. Papa nyonso ya moyini ezala na kimia, misala nyonso oyo ezali ya yo te ezala mosika na biso. Molimo mosantu otia maloba kati na biso, tolobela yo, biso tozalaka simple instrument oyo ezali koutilize inutilement. Ya malamu salela biso, ya mabe papa bebisa, zala na biso lokola ebandeli, esukisa na biso tina suka, na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Bandeko na biso na mokolo ya lelo toye kokontinue kaka kolobela papa Diangenda, ndenge toyebisi bino azalaki mutu lokola biso banso te. Ye wana azali na biso bakimbangisi, na biso batozwa barevelation, azali tata nzambe molimo mosantu, l'ancien de jour, le révélateur des choses cachées. Ye wana réincarnation ya papa Simon Kimbangu ya liputa ndenge tolobaka ya 1921. Ye wana alakisi biso makambo ebele wana kolobake ye wana kaka susu papa Simon Kimbangu Kiangani na periode oyo ndenge arevelaka na biso. Ye wana l'ancien de jour avandi na trône na likolo, alakisaki biso yango le 13 juillet ezalaki 1921.
92 tokei nkamba tokutani na papa molimo mosantu le 13 juillet 2024 mpona kolakisa bino ke ye wana mutu kaka moko. Donc lelo barevelation ayebisa biso ebele totangelaki bino tokoka kosilisa yango te. Biso toyeba nanu ke Congo eza jardin d'Eden nyonso wana ye mutu abanda kolakisa biso toyeba ke baramses nyonso na Egypte bafaraon bawutaki mbanza Congo ye mutu abanda koloba na biso toyeba makambo ya minene ya bagorbatiev oyo balobaki spiritualité ya solo eza na mboka na biso, christianisme asolo kosalema na mboka na biso ye mutu abanda koyebisa biso. Ye wana mutu akutana na pape Jean Paul II era bandaki koloba na baafrikain na mboka liboso akomaki kuna na bakenya na bangola bisika nyonso ke Dieu est noir, Jésus est africain, il est au nord de l'Angola. Ye kaka mutu abanda koyebisa biso. Ye mutu ayebisaki biso deja bomona pasi te mangombo oyo bamemi ebele lelo tobengi yango réveil mingi eza deja ya kobeba yango tozali komona alakisa biso makambo tokokotanga yango te. Me mutu andenge oyo biso na ntango wana tozali komona ye nzambe boye kasi bato ya mokili bavwezi ye basali dega babambi mabanga na ebembe bazokisi basi ya zemi mpona kobamba papa Diange na mabanga makambo ya ndenge na ndenge babambi mabanga wana baparoise nyonso presque bisika bana kimbango bazalaki ezalaki likambo mawa kolela yango epesa su botutu na Congo yango towumeli susu tobima na pasi oyo pamba te makambo tosalaki nzambe na biso tata molimo santo ezalaki somo yango wana bana Congo nyonso pour ça esengeli to nous repentir même si to participaki te kasi du fait que tozalaki wana toyokaki mafinga nyonso wana bakosela ye me makambo ke akende koteka drogue na Angola bakosa makambo afinga ye marabu nyonso biso toyoka makambo wana de loin ou de près toyoka toparticipa esengeli tosenga bolimbisi po mboka na biso ebonga. Lelo tokolanda masolo na ye mpona kolakisaka aza nzambe le révélateur des choses cachées ndenge Daniel azali koloba kuna na Daniel 2 na tango abanda kopesa explication na roi Nabucodonosor na bekri amonaki na mur. Daniel 2 ezali koloba nini totanga ngo na kombo tata mwana pe molimo mosanto. C'est lui qui dévoile ce qui est profondément enfoui et caché, qui connaît ce qui est dans le ténèbre et la lumière réside auprès de lui. C'est lui-là, Papa Diange Ndakontima. Kanisa oyo tosalaka ye. Ti lelo bana na ye azali kobima na biso tomonaka ye azali kosala bikamwa kaka ndenge papa Simon Kimbangu aliputa azosala kaka ndenge papa Simon Kimbangu Kianganye azali kosala soki oluki ye okozwa ye akosalela yo bikamwa ezali na papa na biso moko asololaki na papa Diange abandaki kodute makambo nyonso banda koyebisa bino kasi asalaki théologie na église na biso Kimbangisi kuna na Kinshasa nsima nango azwaki bourse ake poto ake kotanga na Sorbonne akomi docteur kombo na ye papa Yefa Adama. Papa Yefa papa Diange babandaki kosola mingi na ye alobi na ye pozenga bakestion nyonso oyo kolinga. Papa Diange papa Yefa pe abongisa bakestion ebele baekri na ye wana moto aya kokoma makambo nyonso papa Kif avandi asalaki yango na njili na Congo version yango originale ezaki na lingala me moto atraduire yango na français ezali papa na biso Angat Berkaselin yango wana apesi biso yango a partir ya France atraduire yango kasi conversation oyo ezali riche
tokobanda ngo malembo kodécouvrir makambo mosusu tozomona na bomoi na biso oyo tokomprenaka te. Papa Yefa amekaki kotia bakestion nyonso wana ensemble mpo te azwa réponse ya papa Diangenda. Ezali ebele tokobanda otanga yango ndambo. Forum yango esalemaki kuna na njili du 15 janvier 2001 ti basisaki yango le 22 janvier 2001. Nakolobaka ezali ebele soki tata Nzambe apesi biso temps tokobanda koparcourir yango mukie. Question ya liboso papa Yefa apose papa Diangenda kontima. Question ya liboso ezalaki boye. Papa Yefa atuni papa Diangenda. Papa Mfumalongo, pourquoi tes enfants, les kimbangistes, vivent toujours dans la souffrance? Leur nutrition, habillement, financement sont toujours difficiles, y compris tes pasteurs. Leur vie n'est que souffrance, alors qu'en Europe, les serviteurs de Dieu sont bien. Pourquoi cela? Papa Yefa atuni pona nini papa bandimi na yo bazali kaka bato pasi na pasi kolata na bango vina bango kolia na bango mbongo kozwa ezali kaka pasi y compris ba pasteur na yo tandis que na poto ba pasteur baza bien pona nini boyoka réponse ya papa Diangenda. Papa Diangenda zongiseli eboy papa Joseph Diangenda kontima. En vérité, mon fils, ta question est bonne, mais tu dois savoir que dans ce monde ici-bas, on est divisé en deux groupes. Les enfants de Dieu et ceux de Satan. Satan, depuis qu'il a été précipité dans ce monde, il a créé son royaume dans l'océan. C'est là qu'il réside avec ses serviteurs. Wana ezali réponse ya papa Diangenda apesaki ye. Na nsima nango a continué. Il a rempli de richesses ses enfants et ceux qui les suivent, ce qui n'est qu'éphémère ou à court terme. Ces enfants ont pour travail de déranger le temps des enfants de Dieu pour qu'ils les suivent. C'est pour cela que Satan a rempli de richesses ses enfants pour qu'ils attirent les enfants de Dieu afin qu'ils le suivent dans leur chemin. Mais leurs richesses ne sont pas bonnes et ne mettent pas de temps. Papa Yefa a eu réponse na papa Diangenda. Papa Diangenda azongiseli ye papa Yefa. Il faut yebaka wana mokili. Satan a divisé ba groupe mibale. Ba groupe mibale eza divisé. Ya bana Nzambe na ya bana Satana. Depuis que Satana babwakaki ye na likolo akita, asala boye na mokili oyo a vanda kuna na se ya océan, a créa kuna na se ya océan. Kuna na se ya océan, place avandaka na ba serviteur, avandaka nde kuna. Omoni place akende ko vanda na se ya océan na ba serviteur na ye. Apesa bomengo na bana na ye na bato nyonso balandelaka ye. Kasi bomengo yango ezaka ya mokuse ou même ya tangu mukie. Bana na ye bazana musala na bango ko déranger bana Nzambe. Ko déranger le temps ya bana Nzambe. Po ete bato wana balanda ye. Yango wana bomonaka Satan atondisaka bomengo bana na ye po ba atire bana Nzambe bakoka kolanda ye na nzela na ye oyo akendeke. Mais bayebisi biso ke bomengo yango ya bango ezali na suka te. Biso nyonso toyebi ndenge Bible elobaka ba richesse oyo
mutu asepelaka na yango oyo ya nzambe esilaka te kasi oyo ya satana eza ntango mokuse. Papa Diangenda azongiseli ye mwana na ngai depuis babwaka ye na likolo atondisaka bana na ye na bomengo place avandi kuna na se ya mai mpo ete bana nzambe ntango bakomona bakoka kolanda ye. Kasi bana nzambe bomengo wana ezali nango eloko ya mokuse ewumelaka te. Biso bana nzambe toza na susi mpona nini biso pasi esilaka te, biso mawa, biso nyonso tomonaka te, toza na bomengo te. Nzoka nde tata nzambe moto asali bongo mpo ete biso tosala na nini, tozala na ekenge, toluka bomengo oyo ya nzambe eza na chagrin te, oyo esilaka te kasi ya satana ezalaka mokuse. Yango biso tozala na biso na envie te, tozala na biso na zwa te, tozala na biso na lokoso te kolanda bomengo oyo ya satana eza ya ntango mokuse. To continuer réponse à Papa Yefa. Ils savent, tolobeli bana ya nana, bana satana. Ils savent qu'après leur vie ici-bas, ils ne rentreront pas dans la nouvelle Jérusalem. Ils iront dans leur monde. Le travail des enfants de Satan est de compliquer l'existence ou la vie des anges qui sont venus servir Dieu dans le monde. Boyoki, balobi, bana satana bayebi ke bomoi na bango wana seza mokuse. Ata kutu bakufi bakokota na Jérusalem te. Bakokende na monde na bango kuna ya mabe na base ya mai place tata na bango avandi. Musala na bango ezali ya kokomplike existence ya ba ange ya tata nzambe. Bango wana bazali bayaki na tata nzambe po baservir tata nzambe na mokili oyo. Me Papa Yefa, bana na ngai bakozwa richesse moko oyo ezanga suka. Richesse wana eza éternelle. Pour cela, Papa Diangenda zoloba, même s'ils meurent de faim, ils auront toujours quelque chose à manger pour subvenir à leurs besoins. Papa Diangenda yebisi Papa Ngefa boye. Ata kutu bazwi bomengo wana, vina bango wana se eza nango ka mokuse. Ata kutu bakufi, bakokota na nouvelle Jérusalem te. Bakolanda tata na bango bisika avandi. Musala na bango bazwa kako komplike vi ya bana nzambe oyo tobengi baz ange bakitaki na tata nzambe na mokili. Me bana ya tata nzambe richesse na bango ezanga suka oyo ya éternel. Ata kutu bazangi eloko suka bakozwa kaka eloko pona kokokisa ba besoin na bango. Baninga na ngai na mokili oyo ou bien tolanda tata nzambe ou bien tolanda satana. Mais à quoi bon kolanda satana oyo azali kopesa biso bomengo ya mokuse ya tango mokuse? À quoi bon kolanda satana oyo azali kotinda biso po to komplike via bana nzambe po suka nango to suka mabe? Bana tata molimo santo ba papa ba mama bandeko na ngai to yeba pla ya satana awa na mokili pe pla ya tata nzambe to landa nde maloba tata nzambe po to bika. Papa Diangenda ye kosukisa mwana nzambe ata pase eza ndenge nini ata zangi suka tata nzambe akosunga ye akozwa kaka eloko aye kosukisa lisusu. Mon fils, tu dois savoir qu'ici-bas dans ce monde les enfants de Dieu sont divisés en 5 groupes. Papa Diangenda yebisi ye oyebi ke na mokili oyo bana tata nzambe bakabwana na 5 groupes. Po tata nzambe na biso azalaka na likolo depuis kuna ndenge Apocalypse 21 eyebisaka biso ke nzambe asi akita likolo ekita wana se. Biso nde tokitaka na tata nzambe na se oyo babengi biso ba ange. Toza ba ange na ye, bana nzambe baza ba ange na ye, surtout biso ba bantu
tokita na tata nzambe mpo na kosala na ye. Yango wana ayebisi papa Yefa bana na ngai bazali kokabwana na biteni misato. Toyoka biteni yango bazali banani. Yetene liboso bazali ba ancien babengi bango ba ancien. Ayebisi boy. Ce sont ceux qui ont travaillé avec moi dans des générations passées. Boyoki ndenga zoloba. Qui ont travaillé avec moi. Lui, c'est qui? S'il n'est pas Dieu, comment kokoloba makamba bongo? Yango wana batata ba mama, to sa la recherche, to tuna ye moko tata nzamba révélé biso. Nani papa Simon Kimbangu, yali puta zali. Nani papa Diangenda, kuntima Joseph azali. Nani papa Simon Kimbangu kianganya zali. Tozo continuer. Alors, ce sont ceux qui ont travaillé avec moi dans les générations passées. Ils ont vaincu ce monde. Boyoki, ces anges-là, ils ont vaincu ce monde. Parmi eux, certains ont été mangés par des animaux sauvages, d'autres tués par épée, flèches, etc. pour le travail de Dieu. Ils ont déjà vaincu ce monde, mais sont revenus dans cette génération pour me prêter main forte. Azoloba nini? Bana tata nzambe misusu baza ba ancien, bazoa basala kala, bao wana tokitaki na bango, me mingi na kati na bango, balonga mokili oyo, ba misusu, balia bango na banyama, misusu, boma bango na bepe, na ba flèche, na minduki, etc. Po na musala tata nzambe. Pour cela, balonga déjà mokili. Mais sont revenus dans cette génération pour me prêter ma main forte. Na kati ya batu tozana bango awa, mingi baza bancien. Batu wana balonga déjà mokili. Bazongaka po basalisa tata nzambe. Bazana tina susu te batravaye molimo na bango makasi po balonga su mokili. Balonga yango une fois pour toutes. To continue. Toya kopesa, batu wana baya kopesa tata nzambe maboko, qui est lui-même papa Diangenda. C'est eux-mêmes qui m'avaient demandé de venir ensemble avec moi dans cette génération pour finir le travail. Batu wana basenga kiye, place bakufa kike, to zonga na yo, to ya kosala musala, tangu ye akitia wana se. Pour avoir vaincu le monde, Dieu ne tient pas compte de leurs péchés. Boyoka très bientôt fungola matoi. Ce qui veut dire que si ce genre de personnes commet un péché et que ce péché ne se répète pas 3 fois en un jour, Dieu ne comptera pas cela et ça ne sera pas écrit dans le livre de vie. Par exemple, s'il vole, il faudra qu'il vole. Il faudra qu'il le fasse 3 fois par jour pour que ça compte. Ça puisse être mentionné dans le livre de vie. Alobi batu wana ba ancien, babenga bango mikolo na kati église, ba eldas. Bango baza bato yo bakufaka na kati ya musala tata nzambe. Alors bansenga kiye bazonga na mokili po baya kopesa ye maboko. Lokwa balonga deja mokili, bazana tango suso kosala makasi te. Batu wana masumu etangelaka bango te lokola bato nyonso. Bango po lisumu etangela ye azala pini na lisumu wana, il faut asala likambo wana na jour moko mbala misato. Batata ba mama na banzi tozozwa ide. Bato mingi tomonya wana mokili, ba jugement mingi tosala contre bango na miso ya tata nzambe ekontaka te. Po toyebi te mutu tovandi na ye, aza mwana muke, aza mukolo aza nani. Ekoki kozala na tango akala azalaki ancien, azalaki mukolo. Nazo sala lisumu, asala lisumu moko yo omoni, naza témoin, na monaki kasi ya sala boy, asala boy, asala boy. Oyebi te ke epai ya tata nzambe loko alonga deja mokili. Tata nzambe atangeli lisumu wana te. Biso tokozwa lisumu wana asalaki topanzi yango na bato tobimi ba témoin, biso nde tosumuki sikoyo. Pona miso ya tata nzambe avant bakontele lisumu wana, il faut asala lisumu wana 3 fois par jour. Yango ne jugeons point. Batu mingi tozana bango awa tokokani te.
mutu na mutu aye na ye na ndenge na ye na mosala na mission bapesa ye. Sala oyo ya yo na ndenge ya malamu nde okozwela yango litomba. Longola miso ya bato. Me bambuta mingi tomona na église. O mbuto asali boy, asali boy, asali boy. Oyebi te ta muso azali parmi bancien oyo bazongo batangelaka masumu te. Tokeba. Tokeba na biso moko mutu na mutu asala oyo eza malamu tata azali kosenga tosala. Totika oyo asali boye, oyo asali boye, okangela mutu kanda, nzoka nde mutu wana azalaka ne ancien ou ancienne. Yo siko lisumu wana ya kanda okangeli mwana nzambe yazane batangi ye na lisumu te, yo osuki wapi. Alors totika makambo wana tosala oyo tata nzambe azali kosenga biso. Toko continue. Papa Diangen azo continuer la question na groupe à liboso bancien. Mais ces anciens ne se reconnaissent pas. Pendant notre causerie avec Papa Diangen Dakuntima, wana Papa Yefa azali koloba, je vis un papa debout un peu plus loin. Et notre maçon, il est notre maçon au centre d'accueil. Papa me dira, wana Papa Diangen Dazobisa Papa Yefa. Papa Yefa, tu vois ce papa-là, il a envie de revenir où nous sommes. Mais ce n'est pas possible. Ce papa que tu vois, on était avec lui dans les temps passés. C'est un grand homme tel que tu le vois là. Lui-même m'avait demandé la permission de venir avec moi en cette génération pour être témoin de la fin. Et même, on m'a suggéré qu'en venant, qu'il ne puisse même pas être chef, être maçon. Ça allait pour lui. Même si je ne le payais pas, son désir était tout juste de voir la fin. Papa Ngefa avanayena Papa Diangenda, bamoni papa moko. Papa wana azalaki maçon na centre d'accueil. Papa yebisiye, Papa Ngefa omoni papa wana. Tel que papa oyo azana posa ya place tozoya, tozali. Mais akoki koya te. Parce que ye moko asengaki ngai azonga na susu na génération oyo azala ta maçon na ngai ne serait-ce que po amona kaka suka ndenge nini ekosila. Bon mutu azoloba makambo boy bo pesa nga réponse aza nani. A continuer koloba Papa Ngefa lobi. Mes frères et sœurs, avec les yeux humains, ce monsieur est un simple homme. Mais papa ne m'avait pas autorisé de citer son nom. Après cela, j'ai vu un autre monsieur qui s'approchait de nous et papa me dit, Papa Eliboso wana, Papa Ngefa lobi azalaki papa munene na mokili. Meko kufaki, lokola lingaki kozonga na Papa Diangenda, linga azala ta mwana musala ta maçon na ye. Pote amona suka ndenge kosila. Talaka alikamba boye. Bato minene balingi bazonga kaka kovanda pembeni ya tata nzambe kosala ne. Me papa lingaki te aloba kombo na ye. Bamoni yango wana na mokili to kendeke malem na mwalite. Omoni mutu. Azala mwana muke azala mkolo. Oyebite aza nani. Oyebite azalaka nani. To diminuer batu te. To minimiser batu te. To pesa respect na mutu nyonso. To linga mutu nyonso. To salisa mutu nyonso. Oyebite ozo salisa nani. Oyebite litomba nini okozwa na kosalisa mutu. Ou bien na ko respecter mutu. Yango to keba. Na minute wana bamoni su papa mususu. Papa yebsie, Papa Yefa, regarde. Ce papa qui s'approche, regarde-le bien. Qu'est-ce que tu vois sur sa face? Papa Yefa répond, je ne vois rien, papa. Regarde bien. Que vois-tu? Papa Yefa de répondre,
Je ne vois rien, papa. Ensuite, papa prendra la parole. Il dit, papa. Non, papa est falobi. Papa fait comme s'il me touchait les yeux. D'un coup, j'ai vu le front de ce papa, de cet homme, de l'or massif sur le côté droit de sa tête. On a écrit la date de sa mort. Si Dieu t'ouvre les yeux, tu liras la vie de chaque être humain sur sa face. Boyoki makambo. Mutu oyo azosala makambo aza nani? Papa Diangenda yebisi papa oyo. Papa tala, omoni mutu azoya. Tala ye bien. Omoni na elongi ne omoni. Papa yefa lobi na moni te. Tala ye bien. Papa yefa lobi na moni eloko te. Papa yefa asali comme si a touchaki miso na ye. Papa yefa moni na elongi ya tata wana. Or massif bakomi na elongi na ye. Bakomi date na ye ya liwa na mutu na ye. Alobi, si Dieu t'ouvre les yeux, tu liras la vie de chaque être humain sur sa face. Sur le côté gauche, il était écrit son nom et sa date de naissance. Sur le côté droit, on a écrit la date de sa mort. Mais sur le front de ce monsieur, le jour de sa naissance a été effacé plutôt. Il restait juste le jour de sa mort. Quand j'ai regardé sur sa face, le jour de sa mort était proche. Ce papa nous a déjà quittés. Il nous a même quittés avant Papa Mfumalongo, qui est Papa Diangenda. Ce papa était le représentant provincial de notre église au Bas-Zaïre et après à Bandundu. Il était d'ailleurs mort à Bandundu. Son nom est Kisengwa. Quand j'ai vu que la date de sa mort était proche, j'ai eu la compassion. J'ai dit à Papa Diangenda, Boyoka, papa yebisi mutu wana zoya tala ye bien. Akoka komona eloko te, era simbi ye na misu efungwami. Mutu wana azofungula batu misu azali nani? Bible kuna na Daniel 2:22 zoyebisa biso aza révélateur des choses cachées. Oyo bombama na molili abimisi yango na moi. Abimisi yango na mwinda. Nani wana? Soki papa Diangenda aza Saint-Esprit te, totala kaka na ba témoignage oyo. Ayebisi ke omoni mutu wana. Mutu wana atali na côté gauche na ye bakomi date à naissance. Na côté droit na ye bakomi date à liwa. Mais elle atali lisusu ba effacer date à naissance etikali kaka date à liwa. Papa yefa atali ayoki mawe date à liwa na ye ezaki proche. Ndenga alobi d'ailleurs mutu wana ye akufaki avant Papa Diangenda kontima. Bozo yoka mutu oyo biso tozo finga, mutu oyo tozali kotonga. Azali nani? Ndenge te bandoko yemba na tozaki bana mike, ba étudiant mike peut-être finga na yo, tonga na yo, papa zali nzambe, papa zali nzambe, bato mokili boyoka e, moto boko finga, moto boko tonga, azali nzambe, alongi mokili. Papa Diangenda azali nzambe bandeko na ngai. Tolinga te, o azana posa koyeba, akende kotuna, akende kosala recherche, aluka révélation na ye moko tata nzambe ayebisa ye. Moto aboyi tokobenga ye nani soka azali nzambe te. Tozo continuer parole. Papa wana alobi, omoni papa oyo. Papa wana azalaki musali ya munene ya papa Diangenda na tango wana azalaki représentant église na biso na Bas-Zaïre. Kala mingi te basali imitation na Bandundu.
akei kokufa na bandundu kombone papa kisengwa. Donc makambo ezali live papa oyo ngefa avivre yango parce que ye azalaki moko lokola biso oyo tolingaki tobundisa tata nzambe lokola Jacob abundisa eti alakisa biso aza nani. Papa ngefa azalaki moninga na ngai ya bongo balakisaki ye biso mpe balakisa biso bazali kokontinue kolakisa biso nyonso mpe so tolingi yango tokomona yango totika tembe eza mabe tokoya kozanga lola lisolo ezali kokontinue. Mais papa, ce monsieur, ça me reproche. Wana maloba papa yefa na papa. Papa azongiseli eboy. Papa yefa, cet homme est un géant, un grand. Il a travaillé avec moi dans les temps anciens. Tel que tu le vois là, c'est un grand homme. Même s'il arrivait qu'il quitte ce monde aujourd'hui, il ira droit à la Nouvelle Jérusalem. Boyoki, le jour de sa mort, aïe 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 aïe, comme alingaki koloba, phrase na yewana, il y aura une grande fête là où il ira. Boyoki, ayebsi papa ngefa, comme pour dire comment on a pas cité. Mutu wana zomona, aza mutu munene, asala nanga na mikolo eleka na batango eleka. Ata akei sikoyo, kobanga te, azokende tout droit na Jérusalem nouvelle. Kobanga te, vina ye okobonga te, akokende tout droit na likolo. Donc, place akokoma na likolo kuna, na Nouvelle Jérusalem, fête ekozala ya monene. Azali ko continue. Papa yefa, je répète encore, les anciens, pour que leur péché soit écrit dans le livre de vie, il doit pécher 3 fois le jour, sinon Dieu ne prend pas en compte son péché. Yango tozoloba tokeba na batu tovandi na bango. Okende ko simba, okende ko toucher, okende ko loka, okende ko maudire, okende ko zanga respect na muto azali ancien. Yonde ko mema ngambo. Tokeba batata ba mama, toboya masumu. Yango wana papa continue. Alobi, papa continuera en me disant ceci. Le deuxième groupe des anges de Dieu est celui des anges suprêmes. Nabandi tozo pousa na bandi toko suka na deuxième groupe nde mukolo mususu toko continue. Deuxième groupe ya bato yo akitaki na ye, ba ange akitaki na ye, ba bengi bango les anges suprêmes. Papa Dienga a expliqué, mon fils, les anges suprêmes, qui veut dire les anges les plus hauts, ont un travail ou une mission qui concerne directement Dieu. Ce sont les anges qui étaient descendus du ciel avec nous. Quand il dit nous, Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit, pour nous prêter main forte. Oyoki, ba ange suprême, baza, ba ange oyo, bazali, kosalela, kosala mosala na ye. Balobi, mon fils, les anges suprêmes, qui veut dire les anges le plus haut, qui ont le travail. C'est-à-dire, ba ange suprême, baza ba o bazui place à liboso ba ange, mosala na bango, ko pesa maboko na mosala oyo etali directement tata nzambe bazali na likolo. Donc bato musu bomonaka oko sakana ete azali ange likolo. Azali ange likolo, bazali bato baza na place à likolo, ba musala na bango kopesa directement maboko na tata nzambe. Alors, to continue. Baye kopesa maboko na musala o tata nzambe azali kosala. Le travail qui est notre ici sous le temps. Ils peuvent nous remplacer ou nous supplier dans nos tâches. Parmi eux, tu trouveras nos enfants. Boyoki? Boyoki?
To continuer. Si on voit que parmi eux, un ne se comporte pas comme il le faut, on le renvoie. To souligner, on le renvoie. Papa Yefa, sache-le que dans ce monde entier, les anges suprêmes ne sont présents que dans notre pays, le Congo, la RDC. Boyoki, ba ange suprême bazali bato ya likolo, bao baopesa maboko direct na papa na banzambe, c'est-à-dire papa ya liputa, Simon Kimbangu ya liputa, papa Diangenda Kuntima, même papa Simon Kimbangu Kangani. Alobi na ba ange wana bana na bango nde baza na kati. Mais parmi bana na bango, soki moko atamboli mabe, babengani ye. On le renvoie, to traduire yango littéralement. Basali nini? Babengani ye. Papa Ngefa, bana ndenge wana bazalika na Congo. Pourquoi? Parce que papa, banzambe bavandi na Congo, baboti bana na bango na Congo, bana wana bakoko mona bango ka na Congo, à moins que ba voyager, ba kende sika mususu e ba kangama na bonzambe. Parce que alobi bien, oyo atamboli malamu te basali nini babengani ye. Papa Diangenda bandai koloba biso nyonso toza bana na ye. Biso nyonso toza bana mama bibi. Soki mama bibi akoki kobota biso nyonso bakokaki kobenga ye monstre. Alors na kati na biso nyonso ezala bana ne biologique, ezala biso ya molimo oyo se comporter mabe babengani ye. Awa tozali mingi basi babengana biso. Oyo tande ya repentance apesi biso filet ya récupération par papa Simon Kimbangu Kiangani. To nous repentir po to zonga bana tata nzambe, surtout bana oyo ya biologique. Ba oyo ba monike bandeko na biso bisika nyonso bozwali bana ba papa biologique. Bo monike botengami, bo luka repentance po bozonga na ndako. Papa Diangenda tikaki biso na cercle. Toyebi nzembo aseluwe monongele yukala ye luvuvamu. Na kei na tiki bino na cercle. Alors, soki tomoni ke tobimi nzela surtout bana biologique, y compris biso bana spirituel, to zonga na kati ya cercle, to senga bolimbisi, toyebi place akokeni nkambe ezali, bambuta bazali. Pote babenga na biso te ndenge pa ayebisaki ye moko papa Yefa. Bana ngo bakomona bango wapi? Na RDC, parce que banzambe, nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo mosantu bavandi wapi? Na Congo, na nkamba Yerusalemi. Dieu le Saint-Esprit ye wana papa Simon Kimbangu aliputa ase réincarné na 1918 ndenga alobaki na kobota malisusu na papa Diangenda Kuntima na 1951 ayeko réincarné lisusu na papa Simon Kimbangu Kiangani. Bana na bango nyonso mingi bavandi na RDC, à moins que babima. Mais bisika bazali ko bima, batambola ndenge batata batikaki bango. Au cas où bayebi ke batengami, la porte est encore grandement ouverte. Viendra un jour porte wana ekokangama. Biso tomona ngo porte bakangi bat batikalaki na porte mususu bakotela bazo discuter na ba surveillant wana po bakota, c'était trop tard. Tata moko ayaki akangi porte. Bandeko bana ba papa biso nyonso bandimi totengami tozonga balobi ke bako renvoyer biso au cas où totamboli malamu te. Lisolo ezo continuer. Troisième groupe na banzi na mokolo na lelo batata ba mama tango na biso eza moke tolobi pe mwa mingi lokola livre eza monene tokozongaka na batango nango lisolo ezali wana na ndenge toyoki groupe a liboso ba ancien tokeba na bango avant bakonte masumu na bango ekoma na mokanda ya buku ya bomoi bakotangela afa asala lisumu wana 3 fois le jour. Soki ka asali mbala moko yo omoni yo osumuki yo nde moto otikali na masumu. Baoyo mibale banani archange babengi bango banani. Deuxième groupe babengi bango ancien sima babengi bango archange ange suprême plutôt bango wana
bazalaka kaka na famille ya bapapa. Même na famille ya bapapa soki basali mabe atosi te barenvoye ye. Alors tokema na bango ere tozosakana na bana papa okende kosimba mwana papa oyo asi aponama. So omoni papa zako asali lisumu mbala moko obosana ke ye mpo batangele lisumu wana il faut asala ngo 3 fois le jour. Bon na ntango opanzi sango na ntango olobi buzoba omoni te ke yo moto kokwea. Tokeba na bana bapapa, tokeba na bato lokola bapapa zako, tokeba na bato lokola bapapa mosusu tozomona oyo baza na nzela bango nyonso boyebi bango. Mais biso toyebi kojuge bango nani azotambola bien nani azotambola bien te. Mais tokeba il faut lisumu wana asala ngo 3 fois par jour bisika nyonso bazali. Soki te biso nde tokozala kojuge. Yango wana makambo ya papa Diangenda ezali ebele. Ata tosaleli yango bakoloko banini tolobeli yango kotikala kosila te. Tozo epengleka moko po bino pe bokoma na conclusion koloba motu wana eske azali motu lokola biso, eske azali nani. Po biso pe simba biso na motema tokende kotuna tata Nzambe ata lelo te ata lobi te akoyebisa biso kaka papa Diangenda nde nani. En tout cas matondo na attention na bino, matondo na ndenge bo soutenir biso, bo soutenaka biso bandakala tolingi bino mingi moye totanga bino famille epai, banzambe na biso epai, bino bandeko na biso epai, batata bamama epai, bambuta na biso epai, toza ebele matondo na biso nyonso tolingi bino mingi na bolingo ya tata Nzambe. Eloko tozali kosenga kaka po biso nyonso to evangeliser te, to aimer, to liker, to partager, to kozela ngo litomba na ntango suka tosilisi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu. Amen.